بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Et nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'annonciateur et avertisseur pour toute l'humanité, mais la plupart des gens ne savent pas. وما أرسلناك إلا Bandeko balandi ya émission Ar-Risala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. To bandina na kozong samatondi epai na kolon Nzambe pe tika ete kimia pe obote ya Nzambe ezalote ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oyo ezali émission na bino Ar-Risala. Oyo ezali koleka chaque vendredi na 17h. Pe redivision nango ekozala mardi na 23h. Na mawa ya Nzambe na nguya na ye a permettre biso mokolo ya lelo po ete tokoka kosola na bino. Na masolo oyo toko partager to message oyo ya journée à lelo ezali par rapport na liloba ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oyo ezali rapporté na Imam al-Bukhari pe ezali rapporté na Imam Muslim na kati ya ba recueil na bango. Abdullah ibn Umar azali ko yebsa na biso ete prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi buniya al-islam ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami as-salat wa ita'i az-zakah wa sawm ramadan wa hajj al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Ayebsi na biso na katna enseignement ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam que islam eza etombwami na makonzi mitano. Na makonzi mitano wana ya monango ezali ko témoigner que Nzambe mususu azali te, que Nzambe moko oyo azali na mosangisite. Pe ko témoigner que prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali moumu na Nzambe pe motina binaye. Yami bale ezali kotele misalo sambo mbala mitano na mokolo. Et troisièmement tozali na kobimisa zaka to omon légal. Et yami ezali ko sala siyam to ko jeûner na mois ya Ramadan. Et enfin prophète aye ko yebisa na biso ko sala pèlerinage pona mutu oyo azali na bokoki ya ko kende voyage wana pour accomplir 5e pilier à islam. Alors mkolo ya lelo tokozongela nanu témoignage wana ya yambo. Premier pilier à islam. Likonzi ya liboso ya islam. Ndenge prophète alobi ke islam etombwami na makonzi mitano. Na likonzi wana ya liboso ko témoigner ke Nzambe mususu azali te kaka yemei Allah subhanahu wa ta'ala. Ezali parmi ba eloko makambo oyo ezali ya motuya ndenge ba ulama to banganga Nzambe bazali ko yebisa na biso ke a'zam ma amarana Allah bihi at-tawhid. Ça veut dire eloko ya motuya
oyo ezali très important pour na biso na bomo na biso awa na se ya moi pe na mukolo ya suka oyo kosaisa biso pe po tozwa lobiko ezali bomoko bwa nzambe parce que quand on dit ou bien tozali ko témoigner que nzambe mosusu azali te kaka ye moko Allah subhanahu wa ta'ala wana ilakisi unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala wana nde babenyango tawhid. Ça veut dire nzambe alingi te ke ba associer na eloko mosusu po ete ya zalaka très jaloux na ko associer ye na binzambi nzambi mosusu po ete ya zali ye mei azali na mosangisite ezali eloko moko ya mutuya soki lelo concept wana to intérioriser yango na katikati na bomo na biso na mayele na biso même na katikati na mboka eko servir biso pona koyeba kozala na kimia pe na koyeba kozala na développement na katikati na mboka tanke to koyeba bokonzi ya nzambe nzambe nini oyo esengeli bato basambela. C'est ainsi que na katikati na Islam to komona Imam al-Bukhari azali koyebisa na biso alobi na katikati na buku na ye ayebisa a intitulé yango chapitre mobimba alobi babu al-ilm qabla al-qawl wal amal. La première des choses oyo esengeli moto ayeba yango ezali connaissance ko yeba nzambe kozana connaissance ya nzambe oyo kosambela avant yo sambela avant yo kumisa avant o sala eloko nyonso to kosalela ye nzambe wana il faut d'abord oyeba nzambe yango azali nzambe alolenge kani azali nzambe oyo azali na ba qualificatif nini ezali très important. C'est ainsi que témoignage wana pourquoi est commis parmi ba piliers à islam parce que ye moko Allah subhanahu wa ta'ala a témoigné que non ye azali yeme azali na mosangisite témoignage wana ye moko na abandaki témoignage wana tozongi na 4 na 5 Coran tozana 3e chapitre ya 5 Coran na verset 18 Allah subhanahu wa ta'ala alobi shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al hakim. Allah yemoko na 3e chapitre à 5 Coran na chapitre à famille d'Imran yemoko nanu azali ko témoigner azali ko sala témoignage wana ya unicité na ye ya bomoko na ye. Allah a témoigné que ezali na divinité mon côté oyo ezali digne d'être adoré à part ye moko Allah pe esuki epai na ye mon côté na ba angelu na ye na likolo bazali pe ko témoigner lolenge moko ba témoigner que non esengeli te bato baba na kosambela binzambi nzambi bazana na bazambi ya mibale misato mais plutôt c'est ka bazana na nzambe moko bazali pe ko témoigner que nzambe mususu esengeli bato ba adorer na solo azali te kaka yemei Allah na esuki pe epai na yete nzambe alobi wa ulil ilm qa'iman bil qist na bato oyo batonsami na bwanya bato oyo batonsami na connaissance banganga nzambe bango pe bazali ko sala même témoignage misatu na katikati na verset oyo ezali ko lakisa biso véracité à likambo oyo pe importance ya likambo oyo. C'est ainsi que au moins na katikati na enseignement ya islam la première des choses il faut na koyeba nzambe wana ko sala témoignage ko tato la ke nzambe wana azali yemei oyo sengeli ba adorer ye ba sankse na eloko mususu te na yemoko Allah subhanahu wa ta'ala yemoko lisusu abeti tolo na katikati na Coran soki tozongi na 20e chapitre à 5 Coran verset 14 lokola elakisi biso ke yende esengeli ba adore mais ye moko pe ami lobeli alingi basangisa ye na eloko mosusu te esengeli kaka basambela kaka ye moko ami lobeli to mon na katikati na 20e chapitre surat Taha na verset 14 Allah subhanahu wa ta'ala lobi innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Allah lobi ngai yoyo ngai mei
ngai nde Allah apesi na kombo na ye pona koyeba ke non nzambe nini sengeli yo adore inani ana Allah ngai nzambe kombo na ngai ya solo ezali Allah nzambe mosusu azali te oyo a mérité adoration na se ya moi te pe na likolo illa ana kaka ye moko Allah alors fa'budni bo adore ngai wa aqimi salata li dhikri e na tango bozali ko telemisa losambo kombo na ngai nde etanga makamingi eza kombo ya mutu msute tango ya losambo kombo na ngai nde etanga makamingi na katikati na losambo na bino. Alors à partir de la version on comprendre que non nzambe azali très jaloux na bosangisiye na eloko mosusu. Pourquoi nzambe azali ko pesa insistance azali ko insister lo lenge wana ko insister bo moko boye? C'est parce que ezali na inconvénient soki batu bazali ko croire que ezali na possibilité ya kozala nzambe mibale to misatu to nzambe moko ou bien nzambe misatu ou bien mine ou bien nzambe ya bato na mokili to ya biloko. C'est ainsi que Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba na 21e chapitre à 5 Coran na verset 22 Allah subhanahu wa ta'ala lobinini law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Ayem si la biso impossibilité ya kobozala na banzambe mibale awa na se ya moi impossibilité ya kozala na banzambe misatu to koleka to banzambe ebele. Ayem si la biso nini alobi soki awa na se ya moi pe na likolo ezalaka na nzambe mibale to misatu mbele biloko nyonso tu ekwei na katikati na chaos, tout serait plongé dans le chaos. Mbele chaos ezali na katikati na mokili mbele arrangement tozali komona ngona katikati na mokili ezali kosalema te oyo ozomona ke moi ebimaka na sima nango butu eye kokoma mvula ebeti moko elanga ekoti nyonso oyo arrangeaka makambo wana nyonso tu ezali ye moko le parfait arrangeur Allah subhanahu wa ta'ala al mudabbir. Alors yango wana ezali na impossibilité soki makambo nyonso ya mokili ezali ko tomber dans le chaos te, ça veut dire ezali na impossibilité ya kozala na banzambe mibale to banzambe misatu awa na katikati na mokili. Na esuki wana te nzambe azali kobeta lisusu sete na katikati na buku na esantu pona likambo wana. Ayemsi na biso na 23e chapitre à 5 Coran suratul mu'minun chapitre ya les croyants ya kolakisa kondima ya solo poza la mondimi ya solo esengeli na yo olanda enseignement oyo na 23e chapitre à 5 Coran verset 91 Allah subhanahu wa ta'ala lubi mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'duhum ala ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala lubi nzambe atikala kozala na mwana te ke oyo nde azali mwana ya nzambe to biso bato ya mokili toza bana ya nzambe. Matakhadha Allahu min waladin nzambe atikala kosatribue bana te wama kana ma'ahu min ilahin pe atikala kozala na banzambe te nzambe tata to nzambe mwana to banzambe mususu oyo bazali kosegonde ye. Soki ezalaka lolenge wana qu'est-ce qui eleko nini elingai ko se passer nzambe alobi idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Conséquence dango ezali mbele banzambe wana moto na moto akokaki mukolo moko asiliki atomboki alobi boloko ngande na bimisaka moi to na nokisaka mvula na konokise su mvula te na kobimise su moi te to ngande na sala ki mapata na kolongola mapata na ngana katikati na mokili moto na moto mbele bakabwani ezalo kwa na société soki bozali na association bopanzani boyoka nte okomona mutu na mutu amemi soki azali na kiti na ye amemi kiti na ye oyo amemi mesa na ye désordre ekoti mususu abakisi biso alobi wala ala ba'duhum ala ba'd mbele banzambe mususu baloki ko dominer baninga to
coup d'état ekokai ko salema pe kuna na likolo ke banza musu balobi no yo pe mandana oyo esili tikela ngai pe nazala nzambe oyo bato bakobanda kosambela ngai. Alors lokola makambo wana nyonso tozali ko remarquer yango na mokili te, donc ezali na impossibilité ya kozala banzambe mibale to misato, mais nzambe oyo esengeli baso bato nyonso to ba adorer ezali nzambe ye moko Allah subhanahu wa ta'ala oyo azali na kombo na ye ya Allah oyo azali na mosangisite pe abota te abotama te eloko moko te oyo ekokani na ye. Nazali ngame ite nazali na Dr Abdul Majid na kanisi akoki ko bakisela biso pona ko fungola biso sous mémoire par rapport na thème na biso oyo tozali nango ya unicité ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatafaddal mashkura. Matondo mingi Sheikh Famala ningo pesinga baloba. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ala jami'an anbiya wal mursalin wa ba'd. Sema yako tondo nzambe peko senga na nzambe akitisa kimia gracia boboto mapamboli maye onte ya ntoma wa Muhammad ote libota liaye ote ya bantoma ya toma moko na moko nzambe atindaki na bosolo na tina ete toma ona akoka kolongola bato na nzela na molili ya mema bango na nzela na mwinda bouti kolanda Cheikh Famba apesi biso intitulé à émission ezali basé na premier pilier islam parmi ba 5 piliers islam. C'est-à-dire makonzi mitano likolo nango islam betongame sa yango islam ezalité les konzi aliboso albi koyeba ete nzamba ali moko ezali très important parce que yebi na kati ya Coran nzamba la kisibiso polele ke univers to mokili eza monene koleka et puis tozali ba seule créature ya nzamba ete auto exister na kati ya univers non nzamba keli ba créature misusu ebele pe ba monde pe ezali ebele soko tangi premier chapitre ya Coran mo nzamba banika kalabi alhamdulillahi rabbil alamin. C'est-à-dire louange à Dieu, Seigneur des mondes. Littéralement, Seigneur des mondes, c'est-à-dire même monde au pluriel. Ah oui, Seigneur du monde, mais des mondes, c'est-à-dire monde au pluriel. Et puis, prophète Mohammed Dalobaki, il collègue le monde. Alors, donc, ce qui implique à dire que tous habits sont mon côté, la créature et ensemble auto-exister. L'univers est grand, et ça, la créature est belle. Alors, cela étant, Zamba dit que la religion est l'islam, où ils allaient l'ingomba et théama qui n'a pas Thomas Banso. Denge tolobaki na mikolo elekaki mangoba ya nzambe za ebelete po nzamba za moko bo solo ko bikisa bato ezali moko tina ya bokelami ya mutu eza moko tina ya botindami ya bantoma eza moko nini enseignement to lite yo bantoma nyonso bayaki kote ya pona ko bikisa bato eza kali lite ya moko lite ya mso ka moko eza mibalete misato mi ka moko. Alors cela étant nzamba tie unicité bo moko boye ekoka kozala pilier fondamental ya religion na ye o ete yamaki na ba prophète Banso et nde alakisi pona nini atie ezala pilier fondamental parce que pona biso bato so bati ba prophète batango bazali kotinda mais pas na biso parce que balobi ke mokili eza munene de ba créature bazali ebele soki ba prophète na ye ba ye kotangisa biso na malamu te ndenge ya koyeba nzambe Satan o azana ba armée na ye o bazali invisible na biso mais bango ba omona biso to omona bango mais bango ba to omona bango te mais bango ba omona biso Satan na ba armée na ye bakoki koya koluka ko pengwisa bato to ko bungisa bato na nzela ya semba par rapport ya premier pilier oyo ya religion ya nzambo ete amaki na prophète nyonso. C'est pourquoi de olanaki Cheikh Famba lobi eloko ya liboso na kati ya religion eluka koluka koyeba nzambe ezaite koluka oh miracle oh bazoko isa bato kuna oh te question la première question en matière de foi ezali koluka koyeba nzambe parce que ndabi okoki jamais ko sambela nzambe soko yebi na mieti ezata ata musala ata mutu comment okoki koluka ko sala na mutu musala soki na mutu wana oyebi bien te comment okoki koluka ko sala cop na mutu soki mutu wana na oyebi bien te. Alors nakati islam règle pe ezali jamais okoki ko sambela nzambe to ko prétendre que yo sambela nzambe alors que o apprenaki nano olukaki na liboso koyeba nzambe te liboso il faut luka koyeba nzambe et puis to koyeba nzambe ndenge nini to koyeba nzambe non pas na maele na biso moko to milukeli yo nzambe azabu tetete nzambe ye mei nde azali habilité ya kolakisa biso lolenge ye azali po ete ye mei nde amimonaka mutu amonaka ye azali te ye mei nde amiyebi soki peza na losambo tokoki kosala pona nzambe ye nzambe nde akolakisa biso lolenge nini tosengeli kosambela parce que ye nde ayebi grandeur na ye na gloire na ye pe ayebi maloba nini ezali ko convenir na grandeur na ye pe na gloire na ye
toki lo bateka oluki ka lo samba ngulu bino ngana osambela nzambe ndenge olingi basambela ka nzambe ndenge olingi te mais ndenge nzambe alingi yo osambela ye et o ba prophète nyonso batangisaki ezali sujet na bisote sujet ezali par rapport à connaissance ya nzambe. Alors na kati ya islam nzambe a révélaki kaka 4 versets pona kolakisa biso ye azali ndenge nini azalo lenge nini na kati ya 4 versets wana to 4 versets wana ezali ko constituer bombe ya destruction massive ya ba doctrine nyonso ya lokuta pe 4 versets wana ezali kolakisa biso polele ete soki yo yebi olobike osambela ka nzambe mais nzambe na azate ndenge ba décrire ye na 4 versets ya Coran yeba ke osambela ka na nzambe te peut-être osambela ka Satan osambela ka mutu mais oyebite parce que Satan peut basambela ka. Alors 4 petits versets mais ils très profonds. C'est-à-dire vie mobimba prophète a sali soki 23 ans ya prophétie makambo nyonso ya te qui est tourné kaka na 4 versets wana et puis ils allaient full sur ya Coran, c'est-à-dire ils allaient un tiers même ya Coran. Alors na beaucoup c'est prophète Mohammed azalaki bato baye ko tuna kutuye parce que bato bele ba misa ba ebi nzambe te mais c'est parce que ba poussa la pele ba musulman te po ba yeba soki ba misa ba ebi nzambe tote mais prophète baye ko tuna mais nzambe yo zo benga bato asambela ya azandenge nini. Nzambe a révélé surat 112 du Coran, mais surat al-Ikhlas ou bien surat al-Ma'rifa, c'est-à-dire surat la pureté ou bien surat ya connaissance. Connaissance c'est nani ya Nzambe. Osambela ka Nzambe na Congo, osambela ka Nzambe soki wapi, soki bolandi biso na TNT, po CCTV kotisiko na TNT. So bolandi pe na internet, soki Nzambe na azandenge ba décrire na Coran ate, yeba ke osambela ka Satan. Si ma kombo ya Nzambe. Alors Nzambe azandenge nini? Nzamba pese réponse à ce prophète Mohammed bato bazo tout ngana za ndenge nini ale yebisa bango lokola ngana za yobi lobara bango qul huwa Allahu ahad. Nzamba zaka moko ahad pe kombo na Allah yende Allah pe azali ahad l'unique aza dualité te azali trinité te. Donc verset ali boso la kisibiso elingi na ko dissocier biso na athéisme. C'est-à-dire muto azo continuer ko ndima ke nzamba za lakate. Donc azaka lokola muto moka lokola za nyama. Parce que la loi de cause à effet existe. Ce qui veut raison mi likolo ya mesa, c'est-à-dire ça na moto atia kango likolo ya mesa. Le mokilo ko zo mapambate, ce qui est un architecte mon côté, ou ya na sibanango le plus grand architecte ou ya sala kango, toi tira kango dîner à l'existence. Alors nzamba bi yende Allah, ndege Cheikh Alabaki kombo ya nzambe ya solo. Nzamba za ba kombo na ebele, mais kombo mon côté na kombo batu ba pesa nzambe et kokana na mo na kombo ya nzambe Allah. Oto ko la sango dans les jours à venir. Et puis alors Allahu ahad, azali unique. Aza dualité te, aza trinité te. So ensemble la nzambe, oh nzambe mi sato, so nzambe mi balé. Ça n'a rien à voir avec nzambe. Même Jésus-Christ la carte la Bible dans Marc 12:28, tant au scribe a tourné mettre quel est le premier de tout le commandement. Alors Shema Israël Adonai Eloheinu Adonai Echad. Écoute Israël, le Seigneur notre Dieu, Adonai Eloheinu. Le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur. Même mot Adonai Echad. Na arabe ahad parce que ça deux langues voisines sémitiques qui s'écrivent de droite à gauche. Nzambaza unité. Deux balobi Allahu Samad. Yoka définition nzambe. Nzambe après que ça la unique. Arabi azay susu Samad. As-Samad. Unicité on elandi susu na kombo ya nzambe. As-Samad elingi koloba nani? As-Samad elingi koloba liboso. Oyo bokonzi nae ekwe yakati. Oki ko la ministre bokonzi ekwe. Oki ko président de la République bokonzi ekwe. Oki ko pe mokonzi okufipe. Mais il y a beaucoup de gens qui ont premier sens, parce que c'est un moment polysémique. Deuxième sens, à Somad, l'immortel qui ne meurt pas. Il y a un coup fakate. Parce que il y a un qui est liwa. A qui jamais ko yi kamera mana elo ko ya kelaki. So ko yi mutu babengi nzambe. Akufa ata une seconde. A ko za nzambe te. Le roi Jérémie barabi na Ézéchiel 28, roi tira zo ko mi benga nzambe. Arabi ani Elohim. Nzamba bi na tindelio batu baboma yo. Tant ba ko boma ko ba isuki oza nzambe. Oza nzambe te parce que nzamba keli liwa ko yi kamera mana liwa te. Et puis sans c'est suka Swamadu. Prophète Mohammed alobi aswamadu ezali oyo biso banso to sengeli ko kende pa na ye na ba problème na biso po biso banso toza na besoin na ye mais ye aza na besoin ya mutu te. Donc biso banso to sengeli ko na ba problème na biso pa nzambe to na besoin na ye mais ye aza na besoin ya mutu te parce que lui il est Dieu avant comme après la création. Il ne devient pas Dieu après nous avoir créé. La création n'est que l'expression de l'un de ses attributs. Il est Dieu avant comme après la création. Donc, tu peux développer dans les jours à venir, Inch'Allah. Troisième verset, il y a la question. Ce que mon inzame no azandingo ate, c'est-à-dire, bokonjne ko yakati, akufa kati. Puis yende to sengeli ko kende pa na ye poto zo satisfaction na ba besoin na biso. Wana des caractéristiques ya nzambe, mokote na mokili azandingo parce que ba prophète nyonso, ba tiaka eliki la bagwe pa nzambe, pe ba senga ka nzambe. Verset ya misato,
Nzambe Corée lobi lam yalid wa lam yulad. C'est-à-dire Nzambe abotate pe abotamati. C'est-à-dire soko yoki mutu moko abotama. Akoyoza Nzambe te parce que Nzamba keli ba ange asali bango bazala ni mibali ni basi. Bazana sexe te, bazala sexué, bazala sexe te. Et puis ba ange babala nakate, ba pia bango pe la mariage te, bana besoin ya bana te. Soki Nzamba keli ba ange bana besoin ya bana te. Pourquoi Nzambe ye akene kozala besoin ya mwana? Biso tozala besoin ya bana pour ba perpétuer d'abord race humaine, race na biso parce que soto to balani te to botite race ko yiko limwa ya suka tozala besoin ya bana pour ba hériter biso, to ba perpétuer souvenir la biso après biso. Mais Nzambe sana besoin ya biloko na nyonso te. Nzambe Corée lobi abota te pe abota mate. C'est-à-dire abota te parce que soki aboti ya comme lokola ba créature. Oh ba botaka, ba besoin ya ko bota. Ya za créature te. Abota mapete parce que soki Nzambe abota mi elingi ko ba o ya abotaki abotaki existaki avant ye nasuka pona kosilisa nazongisa maloba epa ya Cheikh Famba toko développer dans l'avenir inchallah verset asuka lobi walam yakul lahu kufuwan ahad eloko mokote ekelamu mokote ekokani na Nzambe soko yoki ba biso Nzambe azalo kwa mutu mobali Nzambe azalo kwa mutu mwasi Nzambe azalo kwa taba azalo kwa soso wana Nzambe te. C'est-à-dire Nzambe tokobenga kaka na kombo na ye mais jamais tokoko imaginer to bake azaboé lokola Moïse alabaki na Deutéronome 4 15 à 19 abina bana Israël les jours où l'Éternel vous a parlé du milieu du feu vous n'avez vu aucune figure représentant un homme ou une femme alors mitema na bino bungi sabinote bokelo bake Nzambe azalo kwa mobali Nzambe azalo kwa mwasi non Nzambe azandengi wana te donc na bukuse o ndene ngana pesa lokwa contribution alors dans la vérité on continue matondo mingi Cheikh Famba jazakumullahu kulla khair mtikete Nzambe alekana kupambola yo pe ati ngona kati ya mizani ya hasanati na yo yende azali Nzambe oyo mususu esengeli batu ba adorer à part ye kaka pona kosukisa bandeko balandi Nzambe ayebisi na biso na katikati na Coran na verset na chapitre 21 verset 25 ayebisi na biso alobi wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ala kisibiso clairement alobi ezali na ntoma moko te oyo atinda makina mokili po ete alongola batu na molili ala kisabango nzela ya mwinda sauf ki ayaki kana lite ya moko lite yango ezali ya koyebisa batu Nzambe oyo esengeli basambela azali kaka moko azali na mosangisi te yende esengeli bato nyonso tu ba adorer yango wana pona mokolo ya lelo inshallah bo retenir tem na biso oyo pe inshallah toko continuer yango na mbala ya sima soki Nzambe apesi biso bomoi to sengi na Allah subhanahu wa ta'ala atia kimia na mabota na bino pe akoka kopambola moko na katikati na bino ndenge bo landi biso na emission na biso ya mukolo ya lelo wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Et nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'annonciateur et avertisseur pour toute l'humanité, mais la plupart des gens ne savent pas.